Mino Abraham okoma nini, c'est comme soki okoma rancunier, hein? Non, oh, eza pembe na so na bi vérité eza mabe. Tout comme ndenge walaki invité. Mais oui, eza Boroni na Ferre Gola, awokelo mpe mawa, abengi mpe invité mpe lisusu. Oyokela nga mawa ndeni nga nabeta ye déjà, nga na bi boye. À part Aigle, nga nde mutu na niata salle. Au moins bato tout baya obeta awa. Ezala aza leader, nga nde nabeta liboso na ye. Podium wana tia omata, ayebi ke nde na mati boye. Mignon Abraham amata déjà liboso na eza histoire eza mabe te. Lelo bato ebele bakomi kojuge yo, surtout Wenge bakomi kojuge yo. Wenge oyo wapi? Wenge wapi? Miel de son, grand chanteur. Mais un problème à billet. Tobeta okozala nuna ozala kote mo ozala na ba billet te. Tobeta lisolo bato bana ba billet. Mais ozala na billet te ndenge nini, ndenge ya zala? Ana mbongo ya billet te. Mbongo elekaka. Basele batintsani tout ça tout ça. Mbongo elekaka. Ana mbo doki ya mboka oyo oyebi deya. Wamona poto kala. Pour t'informer bana na balaka. Mais nayebi wamona poto kala, mais mbongo elekaka ye. Timba donc timba. Na ndenge pembe pe wana problème na sele yo. On eza nayebisi yo ke eza baalbum te, basangisi sangisi oyo nde album ya sele yo. Oza na problème na eza sele yo. Pembe nalobi. Mais ke tosisa pembe bango, oza na problème na sele yo. Nayebisi yo ke eza album, eza album ya animateur te, ya chanteur. Ntango naoloba natangeli yo kombo ozoyoka te. Eza baalbum te ya bibambabamba nde mama tongelanga, on dirait maputa mo bazosangisa. Wana veno ya Wenge, epesa ye mwa respect wana azomérite yango. Mais nabi album na ngai eza loba genre lokwa baalbum na ye te. Moi, j'ai fait 17 ans avec Papa Chéri. Obandi mpe oyimba mpe bakala te. Yango nalobi te, nga asali 17 ans na Papa Chéri. Tolongola no ndambo. Oyo bayaki nsima na obanda na robina na 17 ans. Non, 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 nga aza chanteur, nga aza natikala ozala danseur te, comprendre? Natikala ozala danseur te. Première apparition na nga na Wenge BCBG ezala nde na nzembo ya Jean Tamisi, nayemba te, nabinaka. Ah d'accord, comme figurant quoi. Mais lelo tozomona bato ebele oyo Aigle apesi visa, bambutu mbutu ekoti. Banani? Tosite bano te, topesa bato mosusu bagaz te. Tozotala na bainternet, bato ebele mbutu mbutu ekoti. Et par rapport na yo, toloba nini? Biso pasa nord, omoni album na nde naobimisa mwana, eza bato basepela nayeba nzembo mosusu, batitre nango bafleur. Oyoka mpena nzembo vanda jo mpena ayembi nzembo. Pesa biso mo eloko moko tosala plaisir na Patumale, Nzambe abaplay. Ekosalaka nga susio soki nalamuki na ntongo mpo natala nzete olonaka liboso ya lopango na biso, surtout olonaki yango liboso porte d'entrée te. Banzembo eza. Artiste, totali komona na bastory ya quelques jours, Fally Ipupa auti kopublier Adidas Arena ya monstre. Bon, yo mikolo mpena yo moko olobi omibenga général gouverneur ya bawarrior, donc ozalaka na ye. Mais est ce que présence na ye ozala na kati wana to? Omoni, Kongola akokaka komona Kongola apesa motu force te. Soki Aigle apesi vie na ye Félix Wazekwa force, azwi affiche na ye, abambi. Nga ntango nazobamba affiche ya concert ya yo arena, na baaffiche to ya Aigle na bapage na nga, babenganga yuma, babenganga porte parole, babenganga boye, ya problème te na ndima. Bientôt, bientôt toprésente yango art na Paris année prochaine. Orchestre yango elamuki kaka lere ozwi visa to ezalaka déjà? Mais orchestre ezalaka nango, elamuki sikoyo. Wabila esengeli ya Facebook Trésor Congo. Na frappe dur. Donc lipasa na ye obundaka na formule 7 mo album to eleki wana na obeta yango tu. Ngam na oyebisa yo. Jessica Mata. Am na oyebisa. Grâce pour la Banque de France. Album ebima tout à l'heure, pas son ebima. Ata tobandi na biso bien, il faut luka kaka baalbum nyonso eleki. Mais nazoyebisa yo. Donc l'heure oloba bongo, excuse ngai. Nakoganye bango tout et puis napesi bango rendez-vous na baffle et puis jour ebima bake bayoka, bakomprendre te jo mpe nasali ndenge aloba ye. Tosala mwa jeu moko moke. L'heure ozoloba déjà ke à part formule 7, donc otie Héritier Wata na kati. Oh, mutu na nga Goga, napesi ye mbote. Goga ayebaki. Te, komeka oswani yango te. Tokende ondoki nauti olanda na émission moko bouti okokota Miel de Son. Tozonga no lisusu mwa moke na Miel de Son mpo. Question euti oya outi kokota ye apparemment par rapport ya badi na ye que Werrason apesaki lumière, bapesaki chargeur te. Tomeka na kosilisa na mama mpo ngai na kotunaka lisusu baquestion yango te. Oza mwana Wenge BCBG, baartiste ba ebele babimi BCBG, Maison Mère, tout ça, mais guerre ya yo na Miel euta pourquoi? Esengaka ke ocalcule kaka Miel to ye? Nga na calcule ndeni ya akutanga na musique, ya akutanga déjà na musicien Wenge, c'est-à-dire c'était un musicien très très impoli. Voilà, il m'a manqué du respect jour moko. Voilà, non, je me suis dit: bon, c'est quelqu'un que je dois régler na esprit ya bien comprendre. Attends, nazali musicien BCBG, ye azali nao na idiofa eya pembe. Bima, est ce que litoyo wana otiaki yango mpo okata dynastie? Te. Nasi soki dynastie, okoloba mambo ozoloba te avant nano oloba mambo. Est ce que album na ngai ekobeta yango? Oh, ye bato ebele bamotraite comédien, tout ça, nga nakomisaka mambo. Nalobi Louis de Finesse akufaka bongo, bayebisa bato kazobela, bato bazwa lokola sa comédie. Le 14, le 15 toza na Portugal. Ah? Le 14, le 15 toza na Portugal, toza na festival rumba. Na nani? Nabi le 14, le 15. Yango natuna, banani? Naza na Portugal. Yo moko to? Naza na festival rumba. Yo moko? Programme napesi nano, mais na juin toza wana na Paris avec tout mon groupe. Voilà, comprendre yango. Tika mambo. Kasi ya pembe. Arnold Mfuma. Amoureux de www.mbonda243.com, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Un grand merci na bino, na confiance bozopesa biso na misala oyo biso tozosalela toujours biso bino. Tolobaka toza baumbu na bino. Côté actualité, côté news ekotinda biso tokende, quelle que soit heure, 1 heure, 2 heures, 3 heures, tokotelema, tokoya, tokende kozwa actualité, tozwa news et puis toya topanza yango na bino. A bozomona toza devant U Arena, toza na artiste monene Mignon Abraham oyo nazopesa déjà bonsoir, Mignon. Bonsoir, mon Bradams. Hervé. Santé? Takos. Santé bien? Ouais, parce que nayebi te, obakisi eloko moko ya mwa sika na kombo nanga mpo ya Mabradam, mais yo ozobenga Mabradams, obakisi mwa nuance moko boye wana. Santé boni? Ouais, santé tokos, ndenge omoni kaka. De retour, bokendaki, ozongi lisusu to ozalaki? Nakendaka, nayaka, nakendaka na mpo billet eza. Okendaka, oyaka na visa oyo tozwaka mikolo? Oui. Ah oui. Toujours. Donc combien de zig de obeti va et vient? Sixième fois, moi je pense. Sixième fois. Sixième fois. Derrière la caméra, Arnaud Devouma, 500 mégapixels, Papa Swag et moi, Hervé Mabradam Yakoloba, Ezate. Nazo profiter mpe na saluer oyo ya ngai base ya ngai, balobi Francis Modia, roi des Amunda de Basco de Bambongo. Eloko eyali eyali vraiment de Basco de Bambongo, salutation na yo. Mais ozokana te, ozomonana te depuis concert eleka awa oyo ozala invité. Depuis wana obungi, ozomonana te. Problème yango eza nini? Ouais, on est là, toza na studio ti naa na studio, naa na mosala ebele ya kosala mpona présenter public. Naza entre, naza à cheval entre Kinshasa et Paris mpona osisa album nanga Passe en Or. Lokola déjà bile ekomi na suka, topesa sikoyo bato, parce que le 15 novembre déjà bato baomona. Générique. Après totieli bango date. Date eza mpe mosika te, ezalaka quelques mois, vite fait totieli bango Passe en Or. Wana obwaka no générique? Naobwaka Nyangara. Nyangara. Générique, titre nango Nyangara. Nyangara elingi koloba nini? Nyangara eza avenue, eza na Congo, na Ngiringiri, na Kinshasa. Donc nayebi ke bana Ngiringiri basepe déjà. Animateur na biso très beau, napesi ye mbote. Atuni, atunaka Ngiringiri eza na baavenue boni, Mokoto, Bambili. Donc voilà, c'est juste. Sikoyo pourquoi kaka Nyangara? Elobi na oyo bamokoto ya le tout ça, bino kose base kaka na avenue Nyangara wana, pourquoi? Donc natunaka ye, ayebisi nga très beau ke oloba Ngiri, oloba Nyangara po abi te nga alobi Ngiringiri eza na baavenue ebele, mais yakenda mingi na Nyangara po asambela na église ya pasteur Poutino. Ah, ekomi mwa Nzambe, tos'intéresse nango. Kaka ndenge olobi, Trésor Tumbula, Total Bascule, Clifford Kabwilu, Tete Dido, Héritier Mobiala, Waterloo Tilosi, déjà esali yo nini? Ndenge nini, plaisir nini esali yo komona lisusu sali oyo, U Arena? Ouais. Komona salle, omoni ato wana, Paris La Défense. Eyebi liboso wana nasala déjà clip à Code Moral. Code Moral, oui. Nasala clip à Code Moral awa depuis 2010. Donc omona nga kotala so salle oyo, esalaka nga plaisir parce que c'est une grande salle mythique oyo nazwa chance ya kobeta na kati par rapport na makasi ya Aigle, vie na nga que je sali, Aigle suprême, Fally Ipupa du Cap. Donc le warrior suprême, mpo nga na gouve, nga na gouve. Esopaka yo te? Non, eh, esopaka nini? Babi bana Wenge baa na esprit, mais yo okoya te. Te, na mataba, tout ça. Esala nga na plaisir parce que à part Aigle, Fally Ipupa du Cap la Merveille, na deuxième musicien leader ya rumberige, babeta rumba wani, ata sala oyo na mata podium, nayemba nzembo na nga. Par là, tu veux dire kolingo créer biso nini? Te, nayebisi yo te, eza histoire, bachange histoire ta na salle oyo, Paris La Défense. Aigle abeta, Congolais, premier Congolais abeta sala 45 000 places awa, eza Aigle. C'est-à-dire nga na deuxième Congolais na baleader. Mais na nsima motu te. Ne, mais oui, ngam nabeti te, nayemba nzembo na ngai, eza toujours mona nsima mutu, mais oui. Tout comme ndenge walaki invité. Mais oui. Nika Boroni na Ferregola akokelo mpe mawa, abengi mpe invité mpe lisusu. Oyokelanga mawa ndeni? Nga nabeta ye déjà, nga nabi boye, à part Aigle, nga nde mutu nani ata salle omo bato tu baya kobeta awa, ezala aza leader, nga nde nabeta liboso na ye podium wana tia omata, ayebi ke nde na mati boye, Mignon Abraham amata déjà liboso na eza histoire, eza mabe te. Mignon Abraham okoma nini? C'est comme soki okoma rancunier, hein? Non, oh, eza pembe na so na bi vérité, eza mabe. Ebosko boy. Yo oyebi te na bi yo moko journaliste, oyebi te ke nga na beta na mata podium oyo, à part Aigle na F Victime, nga nde na mata podium oyo liboso ya baleader tout ya Congo. Yango nalobi. Fo naloba te, fo nazela mutu nde ya kolobelelanga. Mignon Abraham, yango nalobi. Ebongo sikoyo yanga, pourquoi oboyi mpe kondima? Ya yo ezalaki nini? Ke ndenge mpe bainvitaki oyo, bayokelaki yo mawa, Ferre Gola, Nika Boroni na obeta, koyokelo mpe mawa. J'ai pas besoin, j'ai pas besoin. Si nabeta ye déjà, naya obeta susu ntango mosusu babengisanga pa Dadju ou soit soit Tig to nga moko un jour nakoya obeta, voilà. Toyambi artiste musicien oyo aza liboso, aza chanteur, a musicien. Toyebi te mwa eloko moko mpo tosentir ke soki oza kaka, topesa biso eloko moko ezoya na disque, ata pour quelques secondes, tosala plaisir na Patumale, Nzambe ya baplay. Eloko ya disque, biso Passe en Or. Omoni album na nde naobimisa mwana, eza bato baosepela, nayeba nzembo mosusu, batitre nango bafleur. Oyoka mpena nzembo vana jo mpena ayembi nzembo. Pesa biso mo eloko moko, tosala plaisir na Patumale, Nzambe ya baplay. Kosalaka nga susio soki nalamuki na ntongo mpo natala nzete olonaka liboso ya lopango na biso, surtout olonaki yango liboso porte d'entrée te. Banzembo eza tokoevole volo te parce que yebi kaka bato ebele bakotaka baalbum na bastudio ebele. Ezali. Nalingi bato bakodécouvrir kaka nabombi biloko ya bien, papa. Bato bakodécouvrir obombi biloko ya bien, bato bakosepela. Lelo bato ebele bakomi kojuge yo, surtout Wenge bakomi kojuge yo. Wenge oyo wapi? Wenge wapi? Te, quand on parle de Wenge, donc tozwa Wenge bino tout, ke ozala BCBG, ozala Te, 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 kokabola benga nyama nyama na nkombo na ye. Na nde Nga na musicien ya Wenge BCB, nazala musicien ya Wenge BCBG, nazala musicien ya Wenge 4 x 4 te. C'est-à-dire, makambo ya BCBG eza makambo ya BCBG. Maison Mère eza ya ve na biso Werrason. C'est-à-dire, na Maison Mère ya de musicien oyo babima mpe na Maison Mère baza. C'est-à-dire, Wenge oyo yo olobela déjà na Maison Mère, na problème na bato ya Wenge Musique ya Maison Mère te. Orchestre ave na biso ya Werrason. BCBG mpe nazala problème na Papa Chéri te. Ozo comprendre? Nazala problème mpe na bafanatique ya BCBG te. Je fais ma vie, je suis un musicien, soldat de Wenge BCBG. Nasala temps na nga, j'ai fait 17 ans quand même. Donc nao mérité barespect. Ozo comprendre? Nao mérité barespect na visa euti bakote kuna. Mais eza mabe te. Oyebi papa Lwambo Makiadi? Première fois Papa Wemba ya mboka oyo, papa Lwambo amemaki ye, elongola ye Papa Wemba te, akufa vie bokula. Ozo comprendre? Ezalaka, eza na baorchestre ebele. Moni bavie Redi ya misi mpo baya awa na mboka oyo, eza bapapa Lwambo Makiadi. Question olobi so trop. Nazanga moko te, nazanga moko te. Bato ebele mpe bamoni. Omoni, makambo ya bien etikala makambo ya bien. Comprendre? Etikalaka makambo ya bien. Eza ya visa na nga, donc bamema nga, eosopa ngai ta. So nabaki yango, so nasopa na bato ebele, se tosopa na bato ebele. Comprendre? Et pourquoi? Po Aigle auta Quartier Latin. Yango nga nakoya na visa te, naye nango mpena, naza nango, eza yanga. Donc nga namona eske esopaka ngai te, epermettant nga koya koto kozongaka, et puis naosala boulot na nga. C'était juste pour le boulot, voilà, et je suis là. Sikoyo, par rapport ya orchestre, orchestre déjà toyeba orchestre eza? Terra Nova ezali bientôt, bientôt toprésente yango art na Paris année prochaine. Orchestre yango elamuki kaka lere ozwi visa to ezalaka déjà? Mais orchestre ezalaka nango, elamuki sikoyo. Babila esengeli ya Facebook Trésor Congo, donc elamuki lere visa? Trésor Congo, oui, faut elamuka te. Ah ouais. Faut elamuka parce que leader nango aye na mposa azwaka mpe fraîcheur, azonga. Azonga. Asala makambo ekende mbangu, mpo mbangu mbangu ezala. Ah ouais. Non, sans polémique, hein. Non, sans polémique. Sans polémique, mais esengaki kaka bongo na ndenge Miel azalaka, azalaka koto ermo, oyebi ke aotoki na Afrique du Sud. Aza koto, aza na billet ta. Ndeni moto azalaka na mboka wana? Natikaki akengela kinti. Miel de Son. Na billet. Grand chanteur. Mais un problème ya billet, tobetana, okozala no na ozala kote mo ozala na babillet te. Moto obeta lisolo, bato bana. Mais ozala na billet te ndenge nini? Ndenge azala na mbongo ya billet te. Mbongo elekaka. Batintsani, tout ça, tout ça. Mbongo elekaka ana mbo doki ya mboka oyo oyebi deya wamona poto akala. Informe bana nanga balaka. Mais nayebi wamona poto akala, mais mbongo elekaka ye. Timba, donc timba ana ana eloko te oyo akoya oyo asali boye. Non, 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 ana moto aleki te. Toa na poto, papa, toa na lemba te. Tosola na clair, bato baolanda biso. Bon, ye asali nini ye? Atiomema musicien Afrique du Sud. Papa, yebi nga ntango nasali orchestre nanga Terra Nova 10e bataillon, nakenda déjà Afrique du Sud, ye aza na Maison Mère. Okenda yo moko mena bamusicien? Ye aza na Maison Mère, ya tokende mikolo makambo ye osala, ngai si nasala sala sala yango déjà na oyo ngai naosala na asali te. Donc ye fo aya adiembela, andolela mpo baya babetise mpe koto. Me ngai sikoyo nalela te. Aigle atali avanda bijo ya artiste musicien, aza invité na nga, petit na ngai, aya na beta. Ye fo alelalela, aya na sa podium, abandi olela te. Ngai sikoyo nalelaka te. Jessica Mata, lelo mpena tomeka na kosilisa na mama mpo ngai na kotunaka lisusu baquestion yango te. Oza mwana Wenge BCBG, baartiste ba ebele babimi BCBG, Maison Mère, tout ça, mais guerre ya yo na Miel euta pourquoi? Esengaka ke ocalcule kaka Miel to? Nga na calcule ndeni ya akutanga na musique, ya akutanga déjà na musicien Wenge. C'est-à-dire, c'est un musicien très très impoli, voilà. Il m'a manqué du respect. Jour moko, voilà, non, je me suis dit, bon, c'est quelqu'un que je dois régler. Un esprit à bien. Comprendre? Attends, on a un musicien BCBG, il y a un idiot. Et à pembe. Eza pembe. Pembe yango amoni nga na ngambo na ya na omoni pembe ngambo na ya na pembe. Lelo ekoma universel. Normalement bato ebele to baloba pembe, il faut bafuta ba dixième, un dixième, mais il faut ezalaka universel, comprendre? Nga ntango na mise ya musicien te, kutu masolo na ye, donc voilà quoi. Masolo na ye totia kuna kaka ndenge olobi. Lelo album ezoya, olobi lala dans Passanor dans quelques semaines. Voilà. Tozozwa déjà générique Niangara, si je me trompe pas. Mais est ce que bilengi oyo toyoka na chanson Code Moral na album oyo ezoya, est ce que toyoka yango Te. lisusu? Bato baosepela. Nasengi bato badefisanga kaka matoi na bango, nazongisela bango avec intérêt ya bonne musique. Bato baosepela, jeu eza kitoko. Bato vraiment baovanda ah, te jo mpena mwana papa chéri leki ya Aigle. Nabeti, nabeti. Et puis album na nga ndenge eza wana, Passe en Or, kanga mama na biso lelo, Passe en Or, c'est-à-dire ye aka na lipasa moko, formule 7, do ebeta tous les albums ebimi mikolo. Ata tokende na biso, ata tokende na biso bien, il faut créer ba problème. Ata tokende bien. Ngam nalobi ti c'est mon Ata tozokende bien. Oh. Nabi eza album na nga, nayebi makambo nasali, eza na lipasa te. Ata tokende na biso bien. Sur le plan ouverture, sur le plan thématique, sur le plan ya nuance ya nzembo, ya calcul ya chant ya banzembo, na frappé dur. Donc lipasa na ye obundaka na formule 7. Mo album to eleki wana na obeta yango tu. Ngam na oyebisa yo. Jessica Mata. Ngam na oyebisa. Grâce pour la Banque de France. Album eyebima tout à l'heure, Passe en Or ebima. Ata tobandi na biso bien, il faut luka kaka baalbum nyonso eleki. Mais nazoyebisa yo. Donc l'heure oloba bongo, excuse ngai. Nakoganye bango tout et puis napesi bango rendez-vous na baffle et puis jour ebima bake bayoka, bacomprendre te jo mpe nasali ndenge aloba ye. Tout ça, tout ça là, moi j'ai moi moke. L'heure ozoloba déjà que à part formule 7, donc otie Héritier Wata na kati. Oh, mutu na nga Goga, napesi ye mbote. Goga ayebaki. Te, gome oswani yango te. Te, oh, yoka yoka, pasa na reya, pasa na reya na coincé, na coincé. Ah, mutu na nga bon, nakende osala album mpo album ya Goga eganye nga. Même Goga so asala album na ye, aolinga te album na ngai eganye ya ye ya pembe. Na matoyi ozosenga bato bapesa l'air album ekobima, est ce que litoyi wana otiaki yango mpo okata Dynastie? Te. Nasi soki ai Dynastie, okoloba mambo ozoloba te. Nayebisa. Avant nano oloba mambo, est ce que Album na ngai ekobeta yango. Oh. Ye bato ebele bamotraite comédien, tout ça. Nalobi. Nga nakomisaka mambo. Nalobi, lui de finesse akufaka bongo, bayebisa bato kazobela, bato bazwa lokola sa comédie. Mais je te dis que c'est du lourd. Passe en Or, c'est du lourd, frère, c'est du lourd. Bastyle nini eza na kati? Eza banzembo te. Nzembo evandi kaka nde nzembo moko chansonnette, bakatikati nde nzembo asele te. Oh, ebi na album. Ondie nini? Ekozango te lokwa nde album moko asele yo ondire te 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 te. Oza problème na sele yo? Chante na bete pembe, eza album ya chante. Na ndenge pembe mpe wana problème na sele yo? On eza, nayebisi yo ke eza baalbum te basangisi sangisi oyo nde album ya sele yo. Oza na problème na Eza sele yo? pembe, nalobi. Mais ke tosisa pembe bango, oza na problème na sele yo? Nayebisi yo ke eza album, eza album ya animateur te, ya chanteur. Ntango naoloba, natangeli yo kombo, ozoyoka te. Eza baalbum te ya bibambabamba nde mama tongelanga, ondire maputa mo bazosangisa. Wana veno ya Wenge, epesa ye mwa respect wana azomérite yango. Nabi album na ngai eza loba genre lokwa baalbum na ye te. Nga eza mpena album mpena ke moto atie album, atie album yango jo ayembi ya te lokwa jo moko aodébrie koyemba animateur yango te. Yango nayebi soki album na nga kozwa yango te lokola album asele yo, voilà. Yango difozo osikisa mabolo. Osisa mama oloba kwa. Nayebi te wana problème na selo. Eza pembe. Mais oyebi bana wenge ebele ozokende na bango fort. Nga na pena mwana wenge, wenge pena ya esprit ndenga. Oyebi te? Na ndenge ozokende wana. Na ndenge ozokende wana. Te nga nayebi so eza bapembe. Eh, nayebi so makambo album na nga. Omoni mare moko so oteka ndunda na ye, ayebisa bato ke ndunda oyo namemi na motu eza ya bien, mapa ya bien, kwanga oyo eza ya bien. Siko nga naoloba ya nga. Album na ngai. Et puis ntango naoyebisa oke, ntango naoloba natie mai na monoko te kobeta baalbum tout. Après namemi yo na dimension ke kozwa yango te lokola album moko boye ya kizobazoba te. Eza disque. Eza disque. Eza mpe na album. Pesa biso eloko moko. Pesa biso eloko moko esala biso bien, esala biso plaisir. Tosala no plaisir. Na maboke kopesa globe terrestre, tosala plaisir na epesa biso eloko moko ya bien. Nga balinga des fois basilisi nga lolendo nyonso nasambwe nde kosambwa ye Victor asakani na molimo na ngai yo. Nasalaka ba flash. Ba flash. Mais ça va, oyembaka bien. Nga chanteur. Oyembaka bien. Nga na penza chanteur. Nga pena ndima mutu pena pa pamba te. Nga na penza chanteur. Naza sur esali plaisir na Junior Ndambi arme lourde Doudou Jene Jene FL homme spirituel. Nayebi te ba news, ba information ya groupe et puis ya yo moko. Bon, faut totika otala déjà air tokomi air tozwi yo. Le 14, le 15 toza na Portugal. Ah? Le 14, le 15 toza na Portugal, toza na festival et rumba. Na nani? Nabi le 14, le 15. Yo na tuna banani? Naza na Portugal. Yo moko to. Naza na festival rumba. Yo moko. Programme na pesi nano. Mais na juin toza wana Paris avec tout mon groupe. Voilà. Comprendre yango? Tika mambo. Kasi ya pembe. Na groupe. Osebisi na peso programme na. Programme na ngango wana. Oui, mambo oloba etikala. Le 14 na le 15 toza na Portugal. Na festival rumba. Je monte l'affiche. Voilà. Donc le na juin toza na Paris avec tout mon groupe, présenter groupe na ngai. Mignon Abraham. Nga Paris gosiko. Ozo nourrir bana batu, banoko batu. Eza nga zo biso programme na nga. Yango wana pesi yo. Donc tozela ba date wana olobi. Ozwanga jo moko boya bandi musique kaka lelo. Te obanda musique. Te Hervé zwanga bien. Zwanga pena bien. Nga na oyemba. Nga ntango na oyemba. Ba musicien mbele non bakomi musicien te. Moi j'ai fait 17 ans avec papa chéri. Obandi pe oyemba pe bakala te. Yango nalobi te. Nga asali 17 ans na papa chéri. Tolongola no ndambo ya date. Oyo bayaki nsima na biso. Obanda na Robina na 17 ans. Non non non. Nga aza chanteur, nga aza natikala ozala danseur te. Comprendre? Natikala ozala danseur te. Première apparition na nga na Wenge BCBG ezala nde na nzembo ya Jean Tamisi nayemba te na binaka. Ah d'accord. Comme figurant quoi. Nazalaki musicien, chanteur. Donc ah, voilà. Et les lois éclaircir en vraiment voilà, voilà. Wana eza qui veut noyer son chien, la caisse des rages. Na omoni ekendaka bongo. Bon tosungaka bango eza problème te. Po Michael Jackson toyebaki na usube. Usube comprendre bapile ezali mambo ya danse. Comprendre. Donc alors pour te rappeler ntango nga na musicien bato ebele baye ba musicien te. Donc so na mi na osala likambo na nga tel nga nde nayebi pourquoi na osala. Oswana na Abraham. Biso moto oyema bazadio bafrançais ok kalombo nalali te te ma trompe samindina makolango maliri depuis Zulu alideni wade malheureux ngam na yemba mon cœur bat, l'amour coule dans mes veines, l'amour est parfois nuisible, l'amitié profitable. Ngat. Sikoyo so na bino osala likambo na nga te na osala yango obangani ke obangani makambo na bino ya basold out na bani basoldat na nini ya basold out bato bakoya to bakoya te nga ata 10 personnes baye suffit toyaki tobeti nga namona mpe stade de martyr ebeta bato misusu mpe batondisaki yango te me batemi bayemba bato mosusu neti banani baartiste ya mboka. Baartiste na biso ya mboka, Stade de Martyr ebeta, Wata asalaki yango plein te, atelemaki, ayembaki, messe de chanter. Ebetaki, vieux Wazeko ayaki, abeta, ebendaki baoyo bayaki, batali artiste na bango, basilisi musique, bakenda. Donc ndenge na obeta musique nanga na format wana, bato baya, c'est bon. Batondi te, nabetaki musique pembe yango wana. Donc na juin tozali awa pembe. Artiste, totali komona na bastory ya quelques jours, Fally Ipupa auti kopublier Adidas Arena ya monstre. Bon, yo mikolo mpena yo moko olobi omibenga général gouverneur ya bawarrior, donc ozalaka na ye. Mais est ce que présence na ye ozala na kati wana to? Omoni, Kongola akokaka komona Kongola apesa motu force te. Soki Aigle apesi vieux na ye Félix Wazekwa force, azwi affiche na ye, abambi. Nga ntango nazobamba affiche ya concert ya yo Arena, na baaffiche to ya Aigle na bapage na nga, babenganga yuma, babenganga porte parole, babenganga boye. Ya problème te, na ndima yango. Sikoyo c'est juste, il faut donner juste la force na moninga, olakisa ye ke tozali, toza na yo, c'est ça. Apublier wana, donc tous les warriors, les amoureux de la bonne musique, les cultivés, rendez-vous eza le 14 décembre. Wapi? Na Adidas Arena, mpo na vieux na biso Monstre d'Amour. Monstre d'Amour. Donc ntango atie wana programme ya Monstre, ngai ayebi te mpona betaka na Cultura te soki Aigle akozala pa. Mais Aigle soki atie, keba mpe na musique afourni mpe akobimela ye na podium. Abimela Gaz Mawete na podium. Voilà, donc nini ezangi mpe abimela mpe Monstre na wapi? Na podium. Mais lelo tozomona bato ebele oyo Aigle apesi visa, bambutu mbutu ekoti. Banani? Tociter bano te, topesa bato mosusu bagaz te. Tozotala na bainternet, bato ebele, mbutu mbutu ekoti. Et par rapport na yo, toloba nini? Lobi mpe, lobi mpe peut-être oyoka yo mpo koma. Mais nga naza na Aigle avant bato wana tu ozoloba wana. Oyebi, nga naza na Aigle avant tous les musiciens bayebana na Aigle. Donc nga na bango toza cachette moko te. Moto na moto aza na relation na ye ndenge nini ayebanela na Aigle. Ozo comprendre, nga na mpenza leki ya yaya, bakabola. Bapanza infiltré te quoi. Te, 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 bapanza famille te. Biso nde, biso nde, biso nde, biso nde bavrai vrai. Jour wana bozela yango te, mpo zéro bakozwa yango mpena zéro. Donc c'est-à-dire neti makambo wana bapesaki visa, basali mbutu mbutu, nga akota yango te. Motu na moto ayebi ndenge na ye azotambola nzela na ye, place awuti na place aokende. Biso totala kaka na miso. Biso toza nga na osala boulot na nga, naza toujours na grand frère na nga Aigle en bonne relation, donc c'est bon. Donc c'est bon. Question moko ya suka et puis na otika yo mot de la fin, otika bato na ndenge ezalaka. Nauti olanda na émission moko, bouti okokota Miel de Son. Tozonga nano lisusu mwa moke na Miel de Son, mpo question euti oya, outi kokokota ye apparemment par rapport ya badi na ye que Werrason apesaki lumière, bapesaki chargeur te. Ah, mais et pas Héritier Watanabe étant que Wenge. Omoni sikoyo motema mabe, bato sikoyo bongo nde babengaka Wenge esprit wana, ezalaki motema mabe. Ozokompa, babenga yango jalousie. Soki grand frère, vieux oyo Raventone azwi mwinda, apesi petit na ye Wata, apesi nanu Wata, ye mpe akende kolela, asala boulot, atravaille comme Wata l'a fait. Il a travaillé pour que baya kopesa ye mwinda wana. Ocomprend ya otuna charge ndeni ti mwinda wana epela na comprendre te ke epelaki na charge ti mwinda wana epela na ntango mosusu babimisa ngo na moi boye, batie kaka na moi moko banini yango opela. Donc ye mpe asala effort, bapesa ata ti jamais tata bapile. Yo sala no effort ya yo nanu, yo kaka makambo ya bato epuis so balobi na yo oyo makambo na biso ya maison mare, nakoti yango, nalobi yango, ocomprendre. Sala nanu ya yo, après olobanda olela lelo ozosala. Tu travaille pas, un youtubeur akoma youtubeur, akoma chroniqueur, peut-être parce que ye asalaka musique te, abetaka te, studio akotaka te, ye kaka koya kotelemela baninga. Aza mutu moko aza chercheur de problème, c'est un semeur de trouble, ozo comprendre. Omoni, masa azosala boulot na ye, yo oyo bandi ocritiquer omwinda, est ce que bapesaki chargeur? Naza aventurier, comprend. Ye asala nano boulot, tomona nano boulot yango. Nde biso toza na bastudio, tobimisa baalbum na biso na comprendre. Tu vois, so okutana chanteur moko agangaka gangaka, or que chanter n'est pas crier. Te, mais Miel ayembaka. Te, il crie. Bayemba bon te. Bayemba bongo te ndenge ayembaka wana. Bayemba bon te. Est ce que so ande koyemba bongo te, Maison Mère vraiment elingi ezwa ye? Te, oh, mais ye aya akɔta na Maison Mère ya Ntintiani ti par recommandation. Oyokaka te, bavie moko bayeba na ve Wera, bamemi ye, ye mpena na ndenge pene ya Wenge boye. Normalement bakozwa ye te. Et puis ve Wera afula atala te, afula eloko ya pema. Faute nyonso napesaka epa brigade sar bati, napesi mbote ya noma elingi ya mafula, eloko ya pema etoboka. Japonais Nzola na Lyon. Et puis nga nazotika na ngai yo mot de la fin et puis otika Ouais, bato na napesi yo. Bambote na Trésor Congo l'embellisseur, sans oublier Dondi Kapila Mignon. Kasi nga nabima na ngai na esekela Facebook. Ya Mira. Kekekekeke, Arnaud de Mfuma, 500 Je mégapixels. salue Ali Denois de Yepradem Jones, Ali Denois de l'Esperlatif, et puis sans oublier Goukou Sempondo, l'homme des arguments solides, les boss et Mongo Lambo et Élysée, et sans oublier les boss Victor Bossoku. On est ensemble, les Dazoflex, les Boa, Nuriebi. Mboka eza kitoko, bientôt l'album passe en or. Nga, nga balinga des fois. Basilisi nga lolendo nyonso. À suivre.